Comme le verbe être, le verbe avoir se conjugue au présent, à l'imparfait, au passé composé et au futur. Et nous n'avons pas de mots précis pour dire présent, imparfait, passé composé et futur en lingala. Mais nous pouvons les traduire par Mambi mazali koleka sikoyo, Mambi mauti koleka, et umeli uto Mambi maleki, et Mambi makoya. Et dans cette leçon, nous allons voir comment conjuguer en lingala les verbes avoir au futur. Akozwa, okozwa, akozwa, tokozwa, bokozwa, bakozwa. Ne soyez pas surpris d'entendre un Kinois dire Nakozalana à la place de Nakozwa. Nakozalana, okozalana, akozalana, tokozalana, bokozalana, bakozalana. Akozala na bana misato. Akozwa bana misato. Bokozala na mosala mingi ya kosala. Bokozwa mosala mingi ya kosala. Bakozala na mesa ya kitoko. Bakozwa mesa ya kitoko. Nakozala na radio. Nakozwa radio, to nakozwa ekukeli. Mobali nyonso akozala na mwasi. Mobali nyonso akozwa mwasi. Baboti na ye bakozala na mbongo ebele. Baboti ba ye bakozwa mbongo ebele. Nakozala na ndako kitoko. Nakozwa ndako kitoko. Akozala na molangi moko, akozwa molangi moko.